awa na boma papa abimi na prison akei mais tango bake kotala 3 bubu etikala wana 3 bubu ye bakangaki ye moko mais tango akei etikali 3 bubu kuna na prison 3 bubu wana papa Diangenda aya kozwa ngo ekokeli bana na yene osumisatu tata Nzambe alingi biso mingi ye moko papa Simon Kimbangu afandi awa Koko Kinzembo afandi awa papa Kisolokele papa Diangenda papa Mbenza papa Simon Kimbangu Kiangani papa Fuma Mbanza donc mboka oyo etondi na ebela ba histoire ima ya wana kutala na ati yayo ima yayo muke kumisaka yao kula Kimbangu nataka kuandaa kwa yawe muke kuandaa nuiza kasi kama katetuka kafe wakushukuriwa ne muke sepila kape atawa mutinu yaketoku kwa esika papa Simon Kimbangu azalaki na prison ya Ngoyi. Azalaki na prison awa mais tango ye abimaki akendaki na porte oyo ezalaki awa kino lelo porte oyo toyebi te nde toyoka na masolo ke eza na madinga mais toza na prison wana te le porte akendaki na yango biso sikoyo tomipesa tamakamonisa bolingo mipengo isa tango ekoki amepelobake akoningisa mokili tango wana oyo ezali te maloba nyonso papa alobaki eza kokoka 100 ans ekobota makambo ebele Voilà, batatana ba mama, biso wana tosili kokoma awa na colonie scolaire esika wapi ba voilà bazalaki kotanga. Papa Mbale elobeli epai na bino. Tokute esika oyo papa bazako kokutana na tata na bango tango azalaki na Lubumbashi. Place oyo bango bazako kokutana. Ndenge tokute koloba bango kala mingi teke baza banzambe. Tala esika bazako kolongwa awa po bakende esika oyo tokute na Libanga. Trajet ezali awa place nde bazokutana na tata na bango azakuta Lubumbashi awa nde papa Kisolokele atangelaki babatima yango tozomona liboso na biso sima na biso et puis esika ya kolala ezalaki na internat nde liboso kuna awa nde bapapa batangeli basisi classe na bango pe babandi mosala okay voilà oyo nakokoloba na bino. Mais pour vous compléter, papa baza banzambe. Na ndenge nini? Bango mibale tolandi papa Kisolokele na papa Diangenda baye kotangela awa. Moko na bango papa de Lunga na Kiangani. Papa Fuma Mbanza yende atikalake na Nkamba. Ye atia ko bougete. Mais pona ko compléter trinité na bango. Mwana na ye papa Mbenza aya kotangela awa na boma. Mais siko ye aya kotangela na mikondo na école na biso. Okay. Donc ba compléter trinité na bango nyonso misato batangeli awa. Donc voilà moi précision na linga na pesa susu. Merci opesi pour le papa pasteur ce qui a remarqué ezali. Merci mingi na s'adresser mingi na jeunesse na biso. Papa ko uta na Mbanza Nsanda. Tango azui or na nkolo Yesu ete tango ya yoko kokangama ekoki. Toyoka kete bana balandaka ye vima eba monaki ya makamusi ya bonzambe etango bayoki ete papa azali kokende mena nkamba zokokana kokanga ye koboma ye balandaka ye ebele.
mais papa pesaka ordre bana bozonga botanga lobi mboka oyo, c'est-à-dire Congo Kinshasa, Congo Brazza, Congo Angola, Afrique mobimba, bino mokonde bokotambusa yango. Mindele bakopota mbangu bakozonge pai na bango, bino bokotambusa yango. Azalaki kosala annonce ya indépendance. Ete bokozwa indépendant. Kasi bozala mayele po te bo occuper ba poste pona ko diriger. Jeunesse. Bozala distraité toto zala distraité pamba te papa lobaki bandana inaneti na santa to ba jeune. Botanga totanga mutu na mutu na capacité na yo, même koyekola misala ezali kotanga, ozekola menuiserie ezali kotanga, papa mfumamba azokota biso babilanga ezali kotanga, tosala ba nina bambisi papa azali kotangisa biso. Linga o sacrifier nzoto tanga pamba te lobi tokokoma batu ba papa bango batiki nkamba à des milliers de kilomètres bayaki awa awa batangaki na bonzoto pamba te ba papa bazali 100% batu 100% nzambe batangaki yango na papa ba okipaki ba poste ndenge na ndenge kino papa kuluta comme ministre et affaires sociales a initié ba YNPP même ba inibra otomona koyo na ba compagnie belé ya Congo awa papa azali actionnaire pamba te apesaka mayele apesaka boyebi na ye apesaka boswi na ye et même na poto soko kapalo bakete le belge nous doit le belge donc boye ba ete lobby makambo eza bana boma bana Kinshasa bana de partout tola na ba papa to tanga to tika ba distraction ya kolekisa ba tango na makambo ezangi tina. Merci beaucoup. Merci. Nde papa Mbale kolongwa awa. Kolongwa awa toke siko na prison eza mosika mingi te. OK. Toke na prison pour quelques minutes otala ka prison après toke na baoba. OK. Simande tozo. Tozongi na biso. Prison pour na eza na makambo minene. Oyo papa asala kuna abima porte akenda na porte kino leloyo porte wana emona na kate kino leloyo place papa bimelaki même bakangi place wana e pasuka ka pamba même batongi e pasuka donc tokelo kotala pe parce que papa pe awa na boma Vidéo awa na boma papa abimi na prison akei mais tango bakeko kotala 3 bubu etikala wana 3 bubu ye bakangaki ye moko metango akei etikali 3 bubu kuna na prison Papa la kisaki bisango na 3 bubu wana papa de ngenda aya kozwango ekokeli bana na yeni osumisaka bana eza makambu site eza makambu ici ya makasi Kinshasa papa la kisaka biso yango papa de ngenda la kisaki biso ba bubu wana taera soka utaki wapi mena kuna bakekuta tayara lola 3 bubu tayara uti na Yerusalemi va pasteur mamwilu nde tayere tala likambo motu ya likambo yo vraiment toza na chance tokela utala prison vraiment tokei parce que objectif nanga yango wana tine lobisaka nga mingi yango batata na bama omoni tine lobisaka nga mingi tine komisanga ngiungani likambo atato yo eza tellement monene ke nazaka susu na courage wa fanda bisika na ngai te papa mama osalaka mosala malamu ena ko conseiller na bandeko nanga ba pasteur papa de ngenda lobaki soki ba confier yo responsabilité rends-toi important. Très bien. Wana ilo papa de ngenda soki ba pesi yo affectation sala étude du milieu oye bamboka oyo oye ezandenge nini yeba mabombe ma papa Simon Kimbangu. Très bien. Zala na bomoko na l'état Vraiment. Tina balobi ete préfet na Michel Liboso tosa l'état. Voilà. Zala na l'état pamba te l'état nde ako protéger yo ako partager makambo ya ba difficulté makambo ebele. Toki na biso papa pasteur. Voilà biso yango toka kotambola. Kimbangu ya sisa bana ba me batatu
nakombo tata mwana pe tata molesa ye tolobaki esika papa Simon Kimbangu azalaki na prison yango ntango ye abimaki akendaki na porte oyo ezalaki awa sino lelo porte oyo toyebi te nde toyoka na masolo eza na madinga me toza na pression wana te me porte akendaki na yango basala baporte ndenge na ndenge awa me porte baokoka na awa te bino papa wazungasu batanga miroi akenda kosenga na papa Simon Kimbangu kiangani nde bapesaki ye autorisation ye nde asalisi porte oyo tozomona papa Roy wazungasu batanga mio si atika biso. Ok, donc porte oyo asika ye nde asalisi yango. Ye nde asalisi porte oyo na autorisation ya papa. Malheureusement fongola etikali na baye oyo bazalaki nanu kokamba boma donc moyen to kota pe ezali te kasi ndenge bozali komona liboso a tozali na prison ya boma esika pitata asalelaki boloko ndenge na papa pasteur atelemi en train ndenge ezaleli nini tomoni donc eza na se ya béton likolo ozokomona eza ndenge mosusu kuna pe baprisonnier mosusu donc azalaki ye moko incarcéré awa batie na musika monde à part na bato mosusu. Voilà. Papa journaliste, voilà pour compléter selon Babaloba oyo papa dengenda kontima pesa biso na Kinshasa awa nde bayi kokuta bubu misatu ya zalaki ye moko me awa nde bakuta bubu misatu oyo atongango toyebi te kasi babubu wana bango misatu bana papa Simon Kimbangu papa Kisolokele Lokelo Charles Daniel papa de Alunga na kiangani Salomon elongo na papa de ngenda kuntima tango balataki yango ekokani na banzoto na bango papa lakisaki biso yango na Kinshasa ezali kino lelo oyo. Merci mingi na kotuna na papa bayeba koyaka awa basambelaka mingi ça dépend ya bato basu bayaka bamona kaka. Ah OK. Basu bayaka balongoli sapato ba fukami babobi bayim topesa ka ndingisa soki basengi. OK. Yembi nzembo babondeli bisu tobonda bango elongo bakena bango. E bayike boza Kinshasa basu bayaka bamona kaka basu babondela. Merci mingi ngana za mutabikila. Comme nanu nazwi bandingisa ya kozalela boyete na bisika boye na telemikaka. Tango bakopesa nga ndingisa na nkamba epa ya mokonzi Lingomba papa na biso papa Mfumalongo papa Simon Kimbangu kiangani nenga koyebisa nga yete soko komi wana senga na kosenga kasi awa nazali awa molimo na nga eza ya komikitisa liboso ya papa Simon Kimbangu eza komikitisa ye moko ayebi ete nazali biso nyonso tozali koluka bonzambe na ye esala kati na biso mena ndenga ko se comporter to ko se comporter selon ndenge bakotina ndenge lobi ete mususu akoya asengi eza fwa na ye minga na yebi tawa na telemi awa naza ya kolala na babele spirituellement naza ya kolala epa papa Simon Kimbangu kiangani oyo azongeli biso lelo awa nde makambo nyonso elekelaki papa merci na ndenge ya bibiso.
Bon, madame, en lingala ou en français? Ça dépend de vous. Non, ça dépend des touristes, ça ne dépend pas de moi. En français, oui. Bon, les tableaux retracent l'itinéraire de Stanley. Il fut un grand explorateur de l'Afrique centrale. Il est né en Pays de Galles en 1841, il est d'origine britannique. Et à 29 ans, il prend le nom de son père adoptif, Henry Morton Stanley, d'origine américaine. Et son objectif, il était à la recherche de la source du fleuve Nil. Il avait 4 collaborateurs, dont 3 Européens et un Arabe. Mais dans l'histoire, nous parlons plus de l'Arabe, puisque les Européens étaient morts en cours de route. Il s'appelait Ouledi, de l'Arabie Saoudite. Il connaissait beaucoup de langues africaines. Il débarque à l'île de Zanzibar. Ils vont acheter les esclaves au nombre de 315. Il y avait les hommes et puis les femmes, et les autres esclaves sont là de l'autre côté. À partir de l'Europe, Stanley embarque le canot Lady Alice dans un navire. C'est un canot démontable. Et le canot est en mesure de transporter plus de 350 personnes. Et la partie bleue représente les eaux. La partie blanche, la terre. Et le trait rouge, les endroits non navigables. De Bagamoyo à Ujiji, c'est la Tanzanie. Et la RDC commence à partir du Tanganyika. Pour eux, ils supposaient que la source du Nil serait au nord. C'est pourquoi ils suivaient toujours l'itinéraire du fleuve. De Bagamoyo, pour arriver à Kagei, ils vont marcher à pied pendant 5 mois. Mais à chaque fois qu'ils marchaient à pied, les esclaves démontaient les canaux en morceaux et les transportaient. Et à partir de Kagei, ils vont traverser le lac Victoria à bord du canot. Et une fois arrivés au lac, ils vont encore descendre à Ujiji pendant une année de marche. Et ils sont entrés en RDC par le Tanganyika. Arrivés au Maniema, à l'époque, il y avait notre marché des esclaves, de tipo. Mais ah, bah, sont sous l'esclave. Nous sommes Zanzibar. Après Maniema, il continue jusqu'à Kisangani. Mais entre Kisangani et Mbandaka, il y a 200 esclaves qui étaient morts en cours de route. Ils étaient attaqués par des maladies, par des bêtes sauvages et par les autochtones. D'où les esclaves étaient restés une centaine. Et les esclaves entre eux en cours de route par Botaki. Ce qui fait qu'à partir de Mbandaka, il n'est resté qu'une centaine des adultes, mais sans compter les enfants. De Mbandaka jusqu'à Kin, ils continuent à bord du canot. Kin Matadi, la voie est non navigable, ils vont marcher à pied pendant 4 mois. Ils vont utiliser la route de la caravane qui va de Kin à Mwanda. Et à partir de Matadi, ils continuent à Boma, à bord du canot. Ils vont faire 2 jours au Barba, puis ils vont se retrouver à Kabinda. De Zanzibar pour arriver à Kabinda, ils ont fait 3 ans. 3 ans. Mais à partir de Kabinda, Stanley négocie un navire avec les Portugais. Il va embarquer son canot démontable et puis il va rentrer en Europe. Ils sont rentrés avec son collaborateur et puis le canot. Et les esclaves se sont familiarisés avec les autochtones. Et actuellement, le canot se trouve à Bruxelles. Voilà, mesdames, messieurs, fidèles infiniment de sachez que nous sommes dans la vie. Au banc de Stanley, c'est en quelque sorte il a exploré une vie comme ça. Je crois que le guide va nous donner plus de détails sur ça. Bon, nous sommes à l'intérieur d'un baobab creux. Et généralement, nous avons 2 sortes de baobabs. Et les baobabs creux comme celui-ci, avec un vide à l'intérieur, et les baobabs pleins. Et les creux sont des espèces rares, contrairement aux pleins qu'on en trouve partout. Okay. Et le vide est naturel. Stanley n'a rien creusé. Ah, c'était au fait la question principale. Vous allez poser cette question. Donc c'est naturel comme ça. Le vide est naturel. Okay. Et les écrits sur l'arbre, ce sont les touristes qui écrivaient leur nom en fait pour marquer leur passage. Mais plus les gens écrivent, ça détruisait l'arbre, raison pour laquelle c'est strictement interdit d'y écrire. Donc c'est un creux qui a une ouverture naturelle à 750 ans. 50 ans. Wow. 750 ans. Et l'arbre produit de fruits jusqu'à aujourd'hui, qu'on appelle pain de singe. C'est consommable?
On l'utilise pour les baobabs, on l'utilise pour la fabrication des jus qu'on vend dans les écoles, les jus baobabs. Maintenant, l'ouverture, bon, les ouvertures qui sont la grande ouverture principalement, elle est naturelle. Donc, toutes les ouvertures sont naturelles. Mais Stanley utilisait la grande ouverture pour y accéder dans l'arbre. Mais lorsque Stanley était là, la grande ouverture était en bas, puisque l'arbre était petit. Avec le temps, l'arbre pousse, l'ouverture qui était en bas est montée avec la croissance de l'arbre. Et bien après, on va creuser celle qui est artificielle pour faciliter l'accès. Et par conséquent, celle-ci s'est rétrécie, plus l'arbre grandit et Kanamaka. Raison pour laquelle on est en train de détailler pour faciliter l'accès. Et l'ouverture naturelle ne se rétrécit pas. Le naturel ne se rétrécit pas. Et l'arbre grandit en hauteur et en épaisseur. Et la circonférence à partir de l'extérieur est de 19 mètres. 19 mètres? Oui. Plus il grandit, il va aussi augmenter. Il va aussi augmenter. Donc dans 5 ans, si on vient après 5 ans ou après 2 ans, 20 mètres. Ça prend encore le volume. Okay. Et la hauteur de 25 mètres, à partir d'ici jusqu'au sommet. 25 mètres. Donc Stanley n'a rien fait, il est juste passé par ici. Puis l'arbre a été bâti à son nom, vu qu'il était déjà un grand explorateur. Okay. Ils ont passé nous à l'intérieur, puis les autres dans la brousse d'ailleurs, pendant 2 jours. Et l'arbre est resté historique. Mais en RDC, nous avons quelques baobabs crus. Mais vu que bien qu'ils sont des espèces rares, mais il y en a. Mais sauf que celui-ci est historique, contrairement aux autres. Notre parcours, notre visite guidée, il y a site historique, nous avons très bien suivi les guides et des manso tozala nango ndenga na kolobaka tango nyonso nzeta fufu ya ndako na biso mopaya tenda ko talibanda la kisanga ke nzeta fufu na biso ezalaka emizale laki ndenge moko na baoba. On a suivi les guides et qu'il y a le creux, c'est un phénomène naturel dédié, miracle et tata molimo santo. Donc Stanley n'a fait que passer à l'aliment moqué ne ba baptisé parce que c'était un grand explorateur. Merci na ministère ya patrimoine, tourisme, culture, excellence Yolande Elebe Bansowana na kati ya détermination ya ko batela bilembo ya mboka ndenge moko pepese meki tata kimbango utan kambe sika pito tamboli kisangani mobimba pona ko lakisa bilembo ozo ko regorger Congo mboka Kimbango monela pasi mboka bakoko batikela biso, pourquoi pas ezaki na biso esengo ya kotalisa na bino le grand baobab de Stanley au penza ezokende te to benga ngwata baobab ya Congo, mais c'est naturel to baptiser yango lolenge wana to moni yango donc ezokola na 750 ans eza nango etikite ezokola ana 19 mètres tout autour na ye 25 de hauteur. Donc plus de qui d'après 5 ans qui boye papa guide Roloba a commis à 26 mètres de hauteur, a commis à 20 mètres et tout. Donc on a remercié Bambuta, notamment la presse kimbangiste de Boma et papa pasteur de la ville, Otozali Naïe, révérend Kiki Kadila, papa Mbale Oaza qui les grands guides n'a ko retracer histoire partout à Pitoleki et te remercier pe bakondi à l'état na OSika ba yambi biso tozala maman na biso na mpandi kuna apesi nga nzela na sakana na image ndenge na lingi et puis apesi yango ofele pona tata Kimbangu, ça il faut le dire hein, parce que ba caméra est foutaka kasi awa apesi yango ofele lobi moi tata Kimbangu na pesi pas pasteur à Kota. Donc merci beaucoup et puis na papa guide merci aussi na ba continuer so madame le maire ya Boma, maman bourgmestre bino banso tozoni si matone papa Guy hein, papa Guy nous sommes ensemble. Okay. Nous sommes ensemble tokoye bandenge nini tokomona pona makambo pona ebele alors rebelle à partir image pas qu'on fasse descente awa et tout ça tokozala bien reçu par na yo et yope tokopé sa invitation voilà bien reçu qu'on n'est pas une habitude dans la paroisse centrale parce que hier j'ai reçu le bourgmestre de la commune de Kabondo et maire ya ville pe donc de coopérer ça ba civilité na et elle sera invitée chez moi là-bas. Et là, nous allons beaucoup parler. Ok. Ah, des sites touristiques. Mais pour nous formons les gens
nous informons les gens par rapport aux sites touristiques. Et par contre, ils enseignent aux gens par rapport aux sites touristiques. Nous sommes différents. C'est nous qui sommes proches de la population en ce qui concerne les sites touristiques. Très bien. Et elle ne peut pas amener l'arbre chez eux là-bas, dans leur exposition. Mais il ne peut que créer le baobab et le placer dans leur exposition pour que les gens viennent. Mais nous, on donne ce qui est naturel. On transmet directement les naturels. Et dans l'Office national du tourisme, est dirigé par une femme qui s'appelle Madame Jolie Yomu Mukendi. C'est notre directeur général de l'Office national du tourisme. C'est toute la couverture et c'est elle qui engage l'Office. Et nous, au niveau des entités, c'est nous qui engageons l'Office à son nom. Nous avons le directeur provincial à ma tête. Je crois prochainement, quand vous viendrez, on aura quand même à ajouter en plus. Parce que vous aviez déjà dit les derniers mots. Je voulais juste rectifier par rapport à ça. C'est bien. On ne peut pas prendre le pouvoir qui ne t'appartient pas. Ça, je condamne mon agent. Merci. Voilà, batata na ba mama, balanza menga makimbango télévision, bote na bino, solo to talsaki na bino ndenge tolobaki ete tozali kokoba na kati ya mobembo na biso awa na Boma ville kasi tomonaki tomoni na ba elema ya liboso ndenge tolakisaki na bino, n'est-ce pas? Ba site Boma, eza mboka moko très historique. Total ça qui n'a bien le site de part et d'autre ndenge totambolaki. Kasi il y a des gens qui sont dévoués na likambo tali histoire pe na likambo tali likambo ya tata Kimbangu. Na ba interview tozalaki na papa Crispin soko ko rejoindre biso na plateau. Azali soldat ya tata Mokonzi ya Boule, deuxième dirigeant technique awa na ville ya Boma na kati ya mouvement social sécurité social surveillance kimbangiste. Voilà. Tozali pe longa na papa révérend Mbuta to yande pa ina bino parce que to passé bino te to tambolaki na bango lobby. To tambolaki na ba papa Mbale tango to silisi na pokwa to zongi lokola papa koyana esika na kati ya mboka ya Boma tout le temps ba jeune bazwaka ko belema pembeni na epo na batia makanisi elongo ba stratégie o ba ko tombola lisusu mboka na bango. Papa Crispin azalaki saisi n'est-ce pas ya visite na biso nde ya bandi kotuna bokendaki esika boye bozongaki esika boye tango amoni ke ezali na basite ebele oyo batambwisaki biso talobi te boko kozonga boye te nzambe tata esika asalaki esika atambolaki ifo tokende kasi yambo tokende kuna toana ndenge mobeko liboso kolobaka tosa leta toana moko boyo bakambaki mboka ya Congo bisika balekaki awa nde tozali liboso na balabala tozomwa na quartier résidentiel kasi mutopesa biso ba exemple détail ezali papa Crispin Maloba mboka abino. Merci maman Fallon, maman journaliste. Nakopesa ngai maloba. C'est vrai biso bakimbangiste ndenge mobeko liboso ezali tosa leta. Na mboka oyo boyaki tomboko bozali momentanément esika o to telemi to fandi ezali mboka bobele ya solo ya papa Simon Kimbangu pamba te na 1921 ndenge bayokanaki na Koko Kinzembo ye amata likolo Koko Kinzembo akita na se parce que mai ekitaka na se soki balobi Koko akende likolo ekozala malamu te plime ye amata comme ça tango akokita bongo aya kozwa ye nde esika oyo tozali ezali babenga yango Mokisundi donc ezali quartier présidentiel ndenge toyebi na histoire ya mboka na biso ville de Boma ezali première capitale donc lokola première capitale ezali awa tata Nzambe alingi biso mingi ye moko papa Simon Kimbangu afandi awa Koko Kinzembo afandi awa
papa Kisolokele, papa Diangenda, papa Mbenza, papa Simo Kimbangu Kiangani, papa Fuma Mbanza. Donc mboka oyo etondi na ebela ba histoire. Mais tokonoka lokola mbula te, esika oyo tozali tokokota kala mingi te bokomona ke ezali ndaku ya papa président Joseph Kasavubu. Donc ndaku ne esika bandai kofanda quartier présidentiel na ye yango eza na moki sundi bokomona yango. Soki toye pamba te papa pasteur ayesika na mboka ya boma. Ayebi nano malamu mboka te esengeli na biso tofandi na boma parce nga mutolo na nga eza awa na botami na Croix Rouge. Na Croix Rouge na clinique Croix Rouge. Lokola papa pasteur aye tango lobi na tali oyo ya kitoko enamonaki na sepe na yango kasi na tali ke non information ko kende ndambu parce que ba élément ebele ezoko zanga. Voilà. Il faut to koma bisika wana. Boko mona tout de suite toko tambola toko koma même na KEM 3 esika o papa Simo Kimbangu abandai ko uta soka uti prison abandai ko kende ko fanda. Soto longona to kena kilomètre 15 esika na papa Simo Kimbangu abandai kende ko pemela to koma wana soki to longwana to ko kende na Matakela esika papa Kisolokele ndaku na ezalaki. Donc bisika news tu wana boko tala yango voir même na Congolo soki to koma kite to ko koma na Congolo pour que bomona yango. Voilà maman journaliste ndambo tozalaki nango au fur et à mesure tozo évoluer ndenge wana pe makambo pe maloba ezali koya. Nazomi maloba na mboka na. Respect na mapinga baza ko se préparer mobilisation ezali makasi na tina eboyambi papa dans ba tenir ekotaki déjà au moblé eza konge ezozela kaka engalangala. Na arrivé à papa pasteur. Maman journaliste. Mission oyo to pe tourner o ezali abino na ndenge kaka papa soda oti kotalisa na biso ete mboka esika boye mobeko liboso to sa l'état et puis mboko bofandi loko ezali ezoko regorger histoire ya makasi ya tata Simo Kimbangu en tant que mosali na kati na ilanga na ende mission ezali abino pona kotala bisika nyonso bilembo na ye ezali pe bilembo ya l'état ezali pona koyeba kotambola ndenge nini ya kotira likolo ya kokende sika boye te ko ya nandaku ya papa ancien président de la République papa Kasavubu soki ya kobakisa ezali to pe ya ko compléter na mobembo na biso ndenge to ya to pe na deuxième tour ya mission na biso na sungi na ngabino papa bino bolo bana micro ezali nga. Merci maman journaliste ya yambone na banda ko bana bino banda kala ke na sepela ki ete boni ata mabele oya boma. Papa bateyaka biso kaka ndenge wana nous qui sommes responsables to funga mana mokili mena ndenge ya mabete to sa l'état pamba te ezali précepte na biso liboso mboka toye ya sika esengeli otuna bavandi ya mboka ndenge papa Crispin lobi ke mutolo na ye ekundama awa azali moko parembe bana nyonso ya boma ndenge bayambi ngai mais ayebi moi histoire moi mingi soko yebi te ke asala ka pena seni ya awa donc asa mutu ya l'état ayebi histoire yango na se confia ke pa na ye po ete a compléter bisika oyo to monité voilà yango na andimaki yango na pete ko compléter na information nyonso boye ko zwa obo ko panta na mokili yango na toye donc biso to na disposition na bino ye pas na disposition na bino nous sommes là pour être tous ba image ngape na ye ba mpe mboka na ye eza constitué na banani na biloko nini. Merci beaucoup batata na ba mama solo tokolo baka ozwi biso bisika nyonso ko bomba sango pona yo te panza sango na mokili mobimba okokabola boyebi na baye oyo bazangi yango wana papa cameraman papa Crispin aussi to mitiki na maboko na bino liboso biso tokola na sima po nde guide ya mokolo wa lelo. Merci beaucoup. Papa Kasavubu epa na biso ndenge to mesana ko benga papa oyo nyonso bozomona eza ya ye donc résidence nyonso oyo eza ya ye tango ye akufaki azalaki na chauffeur oyo abanaki komema mwasi na ye kombo ya chauffeur wana ezalaki papa Mayangala Bakumba José ti lelo chauffeur wana aza vivant
Ye moto abandaki komema mama Hortense. Ah, pour la moni Oui. na Na mire place bakomi Hortense, oui. Wana azalaki mwasi ya papa président Joseph Kasavu. Voilà, fidélité, tala bolingo. Voilà. Aya. Donc nyonso ezalaki résidence ya fait président. Donc mingi na bandaki koyaka ba vacances et pas na bango. Yango nazwaki chance. Ah bon, donc chauffeur azofanda pas président mais yo pende quoi chauffeur ozoya kolala ozoya ba vacances. Oui, mais nga pe nazana nkaka bo matracien, ye azana kaka po bisinyo tozana biso ka bo matracien. Kota la hospitalité ya papa président hein. Oui. Kota la grand frère. Ezala ko esika na ya musala. Et ba pesi nzela pe bandeko na ye pe. Si, ba pesa ki po na nini? Parce que omoni ba cook ezalaka ebele, makambo ezalaka mingi na butu. Puis mes chauffeurs azala permanent. Okay. Parce que na air nyuso bazana posa na ye azawana. Alpe na pe ko tika mobulu batalelaka ye wana eza malamu mingi. Po akobima po ba chauffeur toza manevre mingi. Oui. O nyuso ezali ndako ya président. Ndenge ozali komona yango. Oui. Oui, ezali ndako ya président. Oui, merci beaucoup maman. Bandeko nyonso bauti kotala biso siko tosali mwa visite ngonga ekoki tozoko bimaka malembe. Na bandeko ya kini mena yoki lisolo moko ya kitoko ke balobi déjà to lukela bango bandako. Donc ngana komi nanga commissionnaire na luka déjà bandako po bamoni awa kuta sutukeli babaobao kaka baobao mais esali déjà esengo asepe na babaobao. Ebisa yo papa Christian Mboka oyo totamboli c'est vrai mais na sepeli na yango po kimia. Tala esengo po kinjembo afani na biso awa 70 ans. Donc et pas na biso ezali bon na yebite soki na lobi ke richesse eleki ba richesse wana peut-être ba tunki ba kotia zuwa mais yo moko yaka esengo ezali soko nyatile mabele ya mboka oyo. Et nazoko rappeler yo na yebiso iloko moko to yebi ke grand marabout tango ayaka na Kinshasa papa Jangenda azalaki na mobembo ya koya kotala grand frère na ye. Azopesa yo moi c'est que moko yeba yango peut-être ozalaki na moto. Mokondo liboso solo. Tango grand frère tango papa Kisoloki le grand marabout aki par rapport au nyonso asala azalaki nango pour sala papa Kisoloki. Donc ye akanisa papa Jangenda azokosutukela mbongo na ye. Na masolo déjà ba histoire ezali papa ye fa lobela yango na mazino kuna tokotiti. Tango baye na mboka boma isika bakomaki grand marabout bapesaki chambre na hôtel. Na hôtel kuna kendaki kolala des surveillants bakengelaki ye ezalaki moko azalaki papa nanga auti kokufa na 2014 papa moboti na ngai. Wow, et papa moboti na ngai oui papa moboti na ngai ye mutu ya liboso na Congo central akenda retraite spirituelle papa Jangenda mutafuti les transports wana papa azana scam na tshela de papa za wana papa azana scam na tshela mutu ya liboso oyo akendaka na retraite spirituelle na mbuki wana papa nanga. Et papa mutu ya liboso akotaki église Kimbangisi na Mayombe asombaki koko na mbongo na ye moko. Donc wana papa nanga. Alors tango ye aye grand marabout akekolala na butu soki amonaki nini grand marabout akufi. Donc desiré bakengelaki moko tango tozokota aza na porte wana komona papa mvubu mwanda mvubu nde oyo kaka porte wana za mupuse azosala na parking ala papa surveille ye kaka ke bazalaki bango mibale ye na papa bakumbanikela histoire wana azalaki papa na ngai. Tango balali na tongo nango grand marabout akufi mete mbungwa ye nokiti na paroisse centrale wana paroisse ni bomoni yango ndenge papa pasteur alobaki na autorisation ya papa Simon Kimbangu nga ye moko alobi tokomisa yango monene parce que donc on est sur ça na église il faut autorisation ya tata molimo toujours ndenge papa pasteur na biso azali ko na biso akoko sala le côté soki a vu autorisation na ngomba toujours voilà seul le maître suprême mon pessimi beko ba directive pe ba orientation yawe plafond OK papa. Alors tango balali na tongo na ngomba timbungwa ye ayi ko kuta bango basa ko déjeuner asisi ko déjeuner ba koti na kati ya temple fali bakenge mete mbungwa ye ayi ko kuta papa Kisolokele papa Jangenda papa ya Lungana bango misaka. Etango na mtoto papa ya Lungana ezalaki malamu komate mtoto ezalaki ko tumisa ye. Tango mete mbungwa ye akomi ayebisi papa Jangenda ki papa omemi ngambo nini grand marabout yaki na ekuna akufi na certificat de décès déjà basali yango papa Jangenda bouger
siko papa Kisolokeli azalaki wana papa ya lunga na za wana isika wana siko foyeba ke Molimo Santo kotika Molimo Santo parce que déjà na Kinshasa toyokaka yango papa Diangenda lobaka yango ayebi musi esika motolo papa Kisolokeli utaka ayebi motolo esika ya papa ya lunga na utaki mais bango mibale bayebi motolo na esika utaki te balakisaki bango ke ye azali tata na bango tango atu bayebi se na mete mbungu papa baningani bayebi se papa problème nini papa lobi non mete mbungu balobi na biso état de santé za malamu te faut déjà tokende mbo bino yo yaya na bino mibale bayaya bokendaka déjà po bokendaka mwa malema papa dia lunga na lobi te ngape na kokende na ti esika mete mbungu azali siko papa dia ngenda il faut asala oyo eleki po aleka bayaya na ye o ye abimisaki epa na ye voilà tango bakomi wana papa dia ngenda sali oyo asalaki etaki Nzambe akomi wana tiki bango na porte ye ya mati likolo tango akomi gama rabu azalaki na neve na ye na mwasi na ye abimisi bango mibale papa dia ngenda lakisi bango keno ye mutasalaki mokili oyo de biso nyonso ye de soko boyi ye okekuta na ntumpa ata lelo boyi na yo me kuna tokokende okende okuta ye ozala kimbangisi ozala no kimbangisi ntumpa eza kozela ntumpa ngo eza kaka nkamba mais ça nango esika mosusu te na Congo central na nkambo komi na Mbanjangungu koti ya 80 km komi na nkambo papa dia ngenda sali kino alakisa grand marabout ke azali Nzambe asekisi grand marabout docteur route déjà a établi qui déjà certificat de décès papa dia ngenda lobi pasolo yango bapasolo yango bakiti baki donc yokaki masolo wana epai ya papa parce que papa azalaki garde oyo alalaki esika mete mbungu voilà esengo mboka na biso ndenge ezali ba vérité eza ebele oyo vraiment très bien papa Crispin okomona kaka Nzambe akosangisaka bato to kokutanisaka bato pamba te lelo ezalaki journée ya départ mais nzoka nde falaki papa Crispin ya po ete ebima ya koleka papa Crispin yo liboso toujours biso na nsima papa révérend yoki histoire ozali koregorge otali ténacité ya mosala na ye nzoka nde azali kolanda kaka eloko oyo ezalaki epai ya tate ezali kokita yango wana papa azokoloba nga mpe mama Fallon nalobaka mingi boyebi tolakisaka bana nzela ya Nzambe mosala olobi bwakamwa te soki bamoni Maeva to Maelise baza koloba lokola ngai na nini baba te mama na bango azalaki koloba ya wana ntina Nzambe azosayenga na mokili abi te ntango nano ekoki te zonga kende osala misala batindi yo na nkamba mama Fallon nayebi yango te azozongisa ye po misala eza nano makasi. Merci maman journaliste na banza okomona monene ya likambo nga na bengisaki bino awa pote na tindami na mboka oyo esengeli te baye na tika na Kinshasa pe baye bazali na mokili mobimba bayeba histoire ya bomba ya de bomba tracien babotami awa bapundami awa bayebi valeur ya mboka na bayebi yango te même si soki mbangiste kuna paroisse bayebi te mais yo moto yesika histoire papa raconter biso toyebi yango bino ozaki bana toyebi yango papa dia ngenda raconta biso baye batamboka na papa dia ngenda na ba femme maître mbungu wana bayebisa biso na félicité parce que azali kokende na matambe ya papa na ye azokende matambe ya papa na ye azogarde histoire ya papa na ye donc na félicité héritage parce que bana mingi abotami pa tata bokoliye bien nganga Nzambe abokoliye bien mais ye amikomisi délinquant spirituel alors babandi na bango maintenant kosa kofinga ba parents comme si les parents bédikaki te mais nzoka nde alandaki l'éducation ya pepe donc j'espère tozo côté mobeko to féliciter yo mima bise pa émission merci beaucoup.
entrée oyo nde ezali kokota poto koma kuti kuna na résidence esika ezali donc un monument significatif par rapport à l'entrée. Oui, c'est ça. On peut avoir. Oui. Voilà, batana ba mama kolongwa esika tozalaki na quartier présidentiel kiso awa liboso ya ndako ya nzambe nde boza komona nsima na ngai section mingo donc kiem 3 ozali awa nabombami ya esika oyo. Merci beaucoup. Esika oyo tokomi ezali quartier na biso sous-section ya quartier Mingondo eza na commune de Nzati. Eza moko ya basection oyo ya makasi eza na vile pour na kati ya commune. Esika oyo tozali kobatoka na nsima kuna nzete moko ya monene ezalaki kuna. Mpona ke ebima vraimen kitoko na mpona na natif oyo azali ke no vilu ya quartier ye moko aza na ngambo na ngai maître martial abengi nkombo Chafo aza juriste wana maloba etozeli na epa na ye apesa biso vitani ya esika tozali. Juge, mais c'est le juge. Maman Fallon. Voilà, tout à l'heure, ça pour la dame, il y a la question de la carte, le pasteur du district de Goma, Awa. Merci beaucoup, Maman Fallon. Si je bonne mémoire, depuis 58 de ce mouvement de Québec Awa. Il y avait un endroit qui devrait devenir même site touristique. Il n'a pas été même l'implantation de cette ville, il y a quelques adeptes qui ont vécu sur le territoire. Il y a même les cigares en tant que jeunes, la protagoniste, on s'enfermait dans la maison, on porte même parce que c'était pas pour public quoi. Aussi l'église, la quand même la porte de il y a ici présent, en même après il y avait Isaac, couleur écolo,
C'est là où il passait ses nuits. Et les Sikapé a fait même ce que nous appelons la Kalakawana de loi. Hein? Les handicapés. Je pense même le faire passer des années. Il y avait un arbre que lui-même avait encore planté, Tamarié. C'était à Tamarié. Botaki, Poli, malheureusement, et Kawuka, Wakata Yango. Voilà en quelque sorte le résumé de la question de voilà, papa, Tolandi, biso soki tokomaki mobimba awa parce que papa pasteur aye bon, biso na église kimbangisi mopaya azalaka te soki oye mbala moko okomi ancien voilà donc ntango aye lobi déjà abandaki kotambola na bomoi eloko esepesi nga na memi bango na hôtel centre ville a repéré déjà que nous pasaki na bandwa oyo bayebi voir même déjà kini marché bamemi biso déjà na kini marché toluti déjà kuna lokola ke azali muta oyo azali kotala bafidèle nyonso bacroyant nyonso ya papa Simon Kimbangu bacroyant nyonso kimbangisi ya ville de Boma lokola ye aza numéro 1 ezalaki malamu mingi ayeba bisika nyonso tu wana parce que bato bazali ebele yo oza kimbangisi te mais oyebi ba histoire wana ebele mpe baza bakimbangisi ba histoire wana bayebi yango te bamona yango mpe te biso tokozala na chance tokende kokóma na ndako yango wana tokende komona esika fer a repassé banda 1958 ndenge olobi yango jusqu'à nos jours ezali na soki nini wana lopitasi wana ezali soki couloir ezali tokokóma wana komisa olakisa biso mpe nzela yango esika ezalaki nayebi masolo yango parce que nayokaki yango na monoko na yo moto oyebisaki ngai yango nasepelaki bayoka vraie version originaire epa na yo moko ndenge nazalaka na papa moko molimo nepema na kinya papa Kampu azalaki grand ya archiviste ya église Kimbangisi alors papa wana abénéficiaki mingi banda na mama Mwilu papa bango misatu papa Simon Kimbangu Kiangani papa Benza babokoli e aye kokufa na maboko ya papa papa alors oyo nyonso azalaki nango lokola bahistoire ntango ekomaki na ta nango lokola tata Nzambe asalaka makambo nyonso na programme na yango ekomaki nga nakomaki interprète na ye voilà esika nakomeli mwa makasi na bahistoire ya église Kimbangisi oyepa na nga nalinga koyoka histoire te soki nayebi ke eloko wana ezointéresse si église ifo na affronte motu wana nayeba yango parce que eza héritage oyo kotikala epa na biso ebiso mpe tokopesa yango de génération voilà papa soki mpona kowela ngoma okobaki kodirige biso esika wapi ndako yango wana ezwamani toleka na nsima po ke kotala mais tout ce qui est dans le vol Basikoyo, vous aurez les écrits pour la promo. Parce que même le pasteur, les pasteurs, je sais pas comment on l'appelle, après ce qui est, il est parti avec une photographie qui a cadeau dans la salle. eza problème te oyo eleka biso toza sur place papa pasteur mobimba na ye aza awa kopi wana eza malamu mingi kopesa ye eza problème te tokokóma meme na ndako wana eza makambo moke C'était oui, papa. Et il y a même certains de ces adeptes qui préféraient oui, dans un temps. C'était à parce qu'ici il y avait avant la construction de l'église, il y avait des paniers ici.
Voilà, batata na bamama toye na oyo esika n'est-ce pas mpona kotalisa na bino esika wapi kolongwa na minkondo kuna esika papa azalaki koteya soki esilisi amati nde bomoni ngombo tomati oyo amati aye awa nde azalaki komelela kafe mpe azalaki kolalela ezali bongo papa juge esika yango yango oyo ebi te ndako ezalaki ndako wapi abandaki kolela esika mama atelemi to oyo esika ya pavandi nyonso mibale Jizina ngeyo nani? Mama Talalande. Nini nimesimba na maboko betina kukomprendre ve nikuma na nge nimesimba kima nini nimesa basi kima yenye nimesimba. Kima yayo. Bwana kutala na ardhi yayo. Kima yayo muke kumisaka yawo kule kimbangu nataka kuandaa kwa yawe muke kuandaa nuina kafe kama katetu kafe wako na kulwa. Ne muke sepila kape adawa mutinu yaketofu kwa mabungu mingi mema tafuta kwenda kulwa yayo baseka ze mabungu muke pesa. Yao kimbangu kuandaa nuina maji. Akafe. Ndio bana kunwa maza kafe bafanda fanda kanade kaka mba ya ibika kalupangu ya komwena ufosi mukani ufosi mukani mukani amekufa amekufa kwa pitama kampula na kampula merci maman.
toye na deuxième tour ya basite oyo etikalaki nde na mabongisi ya baresponsable oyo bakotalaka awa papa azali moko ya baike bakotalaka nde atalisaki papa pasteur de district esika wapi fongolo ezalaki nde ezalaki souhaitable ya mboto ozonga nde toyeba omoni tokoti epai ya ekoko azalaki tosengi mpo ya biso nde kobima na biso tocontinue na basite mosusu papa Crispin destination wapi boy esiko okoduka tokoti epa koko. Oui, merci maman. Déjà epa koko touti kaka koko bakotaka na kati ya mozolo na autorisation ya papa pasteur ye moko. Donc biso tozali bato oyo topesa ye maboko mpona kosala makambo ya mozole. Mama biku moto abandaki mosala yango ye moto abandaki koencadre biso ntango aye kotika biso responsabilité ye kotika na mama Ndwalo, mama Marie MC, mama Marie Claire, mwasi ya papa Ndwalo ye tozalaka biso mibale na ye na baninga mosusu. Donc tosalaka yango soki papa apesi programme neti na ndondi ntango tozalaki le 17 tochanzaki bavideo. Donc programme ezali na kati ndenge omoni ekipe omoni ya kati ya sika nango ezali. Donc soki papa apesi nzela ntango tokota tobongisi nyonso tu tochanze oyo nyonso etikalaka tozwaka yango totindaka yango na nkamba parce que basalite ya kati ebwakamaka te. Sika soki toluti awa tozokokende inde libanga montre bongo tozonga esika ezali première voiture na fichère. Merci beaucoup. Tokena biso. Merci. koloba batata na ba mama biso yeyo awa donc beto ya inatadi ya montre donc tozali awa kuna na libanga o tata ngenda kutima Joseph fils cadet ya papa Simon Kimbangu atalisaki na bankaka na beto kwa na boma que ngonga nini s'il vous plaît sincère ngonga oyo likambo ekosala oyo likambo ekosalema oyo nzambe akokata yango wana awa na boma libanga ekosalisa ngonga oyo tata nzambe akosala likambo donc nayebi te le grand pasteur soki ekobakisa ezali merci mama journaliste oyo ya investigation avec l'équipe kimbangiste kina tozali kokoba papa pasteur tokei na vent dernier site na biso nanga kokotala pe wenza biswinien tokolobaka fisher voilà balanzamenga makembango télévision mokili mobimba awa nde esika wapi toyei kosukisa l'espace nzietolo na biso nakolakisaka na bino bipai na bipai ndenge nini mboka oyo ezali kobomba histoire moko un peu particulière par rapport à celle des autres villes. Donc papa Crispin awa toye esika wapi mutuka ya liboso oyo eya na Congo. Donc mindele bayaki na yango mutuka liboso eya na Congo nde eza na garde yango mpona ekoma tourisme ya baike mpona kotala lolenge yango koleka nga papa Crispin tokoexplike kuna na kati to mpe tokomona yango na kati ya elongo tokota na biso po ete awa nde esika nzietolo na biso esukisi matolo.
topesa awa na nzete na biso na mokolo malelo awa tokomi esika wapi tozali komona oyo papa pasteur asimbi ezali premier véhicule oyo ya na Congo nde tolobaki yango etanke boma premier capitale ya République démocratique du Congo. Voilà premier véhicule yango mais bandai kofanda awa te bandai kofanda na fichier vu que place ezalaki moke nde bamemi yango awa na Indima. Papa Christian oyo eza marque et pose à peu près marque motuka nini eyebani vraiment kombo te oyo bawana kutu biso solo te bakosala biso na classement même pas kokanisa kotia bon. Voilà premier véhicule oyo yaka na mboka na biso yango oyo na tango ne banomona pena danger. En tout cas papa na tango wana soki okoti na mutuka oyo donc oza mutu ah so kote mutu donc okoti na mutuka on dirait kaka na mituka oyo tata ya mafalon amutaka na Kinshasa tata na ye abanda ko mutu ba mituka moko ya mar oyo eyaka na nkambe bano sala ba succès papa ko mona ni Bébé Tirbo. Papa bébé Tirbo. Ako monta on a bébé kaka boye papa Fumalongo ba sepela ka mingi. Na mituka wala. Ngako tasi atamba na ngo banda kini te tinkam. Benda pe wa me. Lelo oyo bilo bakaro ezo mona ko la ba. Ni bakaro mo fuki marque moko mais bongo wana zaka ndenge mo ngiro za mo mwasi za ko tamboyo. Wana mwasi Awa za ko tamu kutana hiyo. Mwasi ya mbaya. Tala ya moningi sali papa. En tout cas, quand on va le bagager ba ça va. Pour en arrière. Là ba ça va peut-être. Otala kikaba pe. Oui, Mathieu soki ça va ni forte donc je vais pas la poser ni. Ne comprendre de bête. Na bibende moko marque. Ko bandai ko beta. Moko kaka me bandai ko poussa na zo. Awa esika toza na usine ya Scam. Babanda kosala mafuta ndika awa bavoiture oyo esengelaki te vanda awa baye kotia yango momentanément parce euti na ndako ya Monsieur Fischer na Fischer kuna ndako wana Monsieur Fischer ntango ayaka na 1886 Monsieur Fischer ntango aye asepelaki na endroit oyo kuna atongi ndako na ye nde bavoiture oyo eutaki na se ya ndako na ye tango ndako ezwi choc une partie ekwei nde balongoli yango kuna baye kotiango na awa momentanément batonga musée na mairie bongo bakozwa yango bazongisi batole ate kodemare te batole ezonga nde bakende tia yango na musée bavisite ebanda esalama kuna. Monsieur Fischer ayaki na première voiture oyo bozomona eza marque Mercedes 8 cylindres monteur en ligne, démarrage ezaki liboso manivelle. Soko baloli et démarrer bongo nde oye o engager vitesse nde kei. Ayaki nango na 1910 voiture oyo marque Mercedes. Na 1912 amoni que non, moi si na ye pe fazala na oyo ya ye. Nda ayaki na oyo. Aye na oyo pesa marque Mercedes 6 cylindres, moteur en V, démarrage ezalaki na ba façon mibale. Ezalaki na awa, démarrage ya manivelle na démarrage ya contact. Oyo ayelaki mwasi na ye na 1912. 2 ans après, ayeli mpe mwasi na ye oyo. Avant ba voiture ya asalaka pont oyo ya mabende na ville. Pont wana soki asisi bacourse na ye ebande kokangama. Bato bazoleka na gauche na droite mais na kati wana ebanda kokangama na ntongo soki aye afungoli aleki ye asisi bacourse akangi. Monsieur Fischer bayaki kobengana ye na babelge suite ke na 1940-45 Allemagne ye azalaki ye na allemand azovanda na mabele ya babelge awa. Allemagne ntango akomi kobundisa bapays d'Europe nde babelge balobi kuna kimia eza te yo awa oza na biso zonga na mboka na yo nde azongaki na libota na ye nyonso bakendaki bakei babiloko na ye etikali oyo bomoni suite ya négligence na biso moko nde yango bomoni yango etikali bandambu boye mais Monsieur Fischer atikala yango ya mobimba odémarrer.
nde histoire ya bavoiture oyo yango wana. Merci papa, ndenge tolandi kaka mama Fallon ye mutazali chargé na yango akobakisa liloba kaka eloko tolingi toyipengele oyo etali ya pont. Le pont wana ezalaki uniquement ya ye moko ya ye mpo akatisaka na ngambu kuna na ntan wana bavoiture ezalaka te, bamoto mpe ezalaki te. Ye soki aleki asisi bacourse na ye akangi atikaka nzela ya makolo na gauche na tie na droite, batole yango presque ekufi. Soki oke wana okomona quand même gauche droite bato babanda koleka, me na kati wana ka ye mutu abanda koleka wana. Merci beaucoup. Batata na ba mama balanzamenga makibango télévision nde na awa tosilisi n'est pas nzietolo na biso pona kolakisa na bino ndenge tolobaki histoire ya mboka Congo kasi likambo oyo ngai na oto sosola eloko papa na biso mobateli esika oyo asili kotalisa na biso ete tal mololenge mondela zwaki mboka Congo en captivité. Donc asali pona mboka ya bato mais uniquement réservé na yemoko moto mso akoleka te. Kasi moto moko aye ami kabi ye moko kaka te na mwasi na ye na bana na ye na 37 000 familles na 150 000 martyrs pona bonsomi ya ngai na yo moto moindo etumba na facilité biso ye elongo na papa pasteur elongo na bambuta na kati ya ba même pas sosola moindo tango oyo ezali tango ya yo yeba pasi ya ntoma kimbangu na mokili nde ekobika na bongo papa révérend papa Crispin et le monde équipe totambola qui na bango tozongisi merci na ba séjour na biso nyonso tolexi awa na mboka ya Boma na ko retracer histoire pona ko panza sango mokili mobimba ko lakisa puissance ya misala tata kimbango soki ayaka tende ti lelo mboka weza na kati ya maboka ba Belge. Merci Nzambe mpungu tulendo tikete kime ba voilà ekamba biso ekamba bino to pesa papa kimbangu kiangani maboko porte tobikisama botikala malamu.